ngai. Daniela. Yo olobi ke papa atikaki lopango te. Papa atikaki eloko te. Papa akufiaki na nyonso. Buka lopango tosimbisaki. Nde nazwi biso kaka balobi na cercueil papa azwi kaka ngai. Yango omoni il faut ko s'affilier na Mirassure assurance vie. Kosafile ndenge nini papa? En plus, Mirassure yango eza nini? Eh, Daniela, eza nini? Eza moko ya ba initiative ya mama Mireille Kato. Oh, oh. Oyo azwaki likanisi ya koconseiller bato nyonso baza nzinganzinga na ye. Assurance vie ya classe, ya maladie, ya ndako mpe ya liwa nyonso. Mama Mireille Kato aza wana mpo na kooriente biso koyeba lolenge nini ya kosala mpo biso na kati ya assurance vie toza ko se rassurer jour au jour mpe makambo ya malamu ezali. Ne vous en trompez pas. Eh ben oui, hein. Arrêtez mes conneries. Il faut faire pour s'affilier. Eh ben oui, n'importe quoi, putain de merde. Landa idée oyo ya mama eh, Mireille Kato. Bokende. Eza bien mpo na bino. Ekosunga bino. Ta biso lelo suka na biso nini? Papa defisaki soki asimbisa ye buku totikali ba perdre. Bonjour, bonjour, salut na bande nyonso balandaka Eco RDC, Eco RDC nde makambo. Fanny Katalin nde fia chochocho ezaka toujours mboka nanga. Un grand merci pe ba meilleur v ba bonne année 2019 na ba bonne nyonso ya Eco RDC surtout base na biso eza toujours Eco RDC na ba émission oyo esepesaka bino okati ya ba itando ike ya bino. Donc lingala vraiment makasi makasi esalaka biso mwa bien esalaka ke toseka lisusu tosepeli misusu makasi na bandeko nyonso oyo bamoni lisusu Fanny Kataleya na kati ya année oyo tokoti sika ya 2019 na kati ya bandako na bino. Merci beaucoup esengo makasi ya koyamba nga na kati ya ndako na bino. Eza toujours émission na bino oyo Eco esepelisaka bino na balolenge nyonso Eco RDC na kati ya émission oyo tobengaka bongo elubu ya ba elubu ya bikolo pona ba star oyo basepelisaka bino ndenge lolenge nyonso. Ezosala pe que bandeko na biso baza libanda partout dans le monde bayeba recette moko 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 ya ba fan na bango to pe bandeko oyo bango balingaka. Wana bongo nasengi merci na Verdict Yoka Yoka ya ba Verdict 24 mise au point. Balobi un grand merci à mon boss Jean Thibaut Chibobo babi nzeta mbila bakokate kokola bakokate kokola ekoli eboti Eco RDC. Merci beaucoup na bandeko nyonso na kati ya Eco RDC bokomona ba émission ya lolenge nyonso. Toza bongo na télé-réalité elubu ya ba star elubu ya ba bikolo pe etumba na bilubu. Toyei kosukisa bongo su na découverte oyo eza bongo présentatrice nango eza bongo Karine Pala. Merci beaucoup na bandeko nyonso ndenge balandaka biso. Donc na ba émission misusu eza ya enquête, enquête ya komona ndenge nini bandeko basalaka ba crème, ndenge nini ya komona bandeko basalaka ba poulet mayo, ba, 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 kwa, eh, ba kwanga, ba poisson, ba lolenge ya catégorie ya biloko nyonso. Un grand merci na yo Verdict Yoka so na bibo na loba 2019 na ba ndeko nyonso ya Eco RDC wana na moni directement mon fils à, mon fils à moi Bob Molema, na moni ba Bob Molema, Nora Kalonji et pourquoi pas hein, balobi Daniel Lebika garçon bio et pourquoi pas aussi à Merlin Niwa, Merlin Niwa mobala mwindo. Merci aussi à ma maman Brigitte Nkongo Motema ya papa Willy Nkongo et pourquoi pas à Jackie Kilaba mwasa mwindo aleki mosaka na elenge. Nasengi na Verdict Yoka Yoka ba Verdict 24 afongo elanga bongo plateau bongo na invité na biso moko na lelo nani invité na biso yeyo ezui mwa mikolo ebele ya ebele ya ebele oyo azaki su koleka na kati ya Eco RDCT mais lelo oyo 2019 elongo na ba base Eco, base Eco babi toujours en avant base Eco bamona lisusu invité na biso ya moko na lelo Gilio Star. Gilio Star. Bonjour Gilio. Bon, bonjour Fanny Poutou. Bon, bonjour Katale ya quoi. Donc on baby sango ya toi na 2019 te ya ya. Ah, ya to sona te ko 2003 fudu ba 2019 na rythme malamu talaka. E bato poto bidaki ngano to sona ka fort. Oh. Ba yebis. Ah bon? To sona te to bongisa talaka 2019 to bongisa ngoti. To quoi bonjour bonjour ma fan nyonso ya Eco. Bonjour bonjour ma fan oyo ya ngai ki wabenga ngai. Ah l'autre star. Ba bonjour na bino donc ba ba merveille à tout, tout, tous les 5 continents au Bozali. Tant na mona pour profiter puis ça Naomi Poba, Naomi Poba mon ami de Kati. Ba, ba bonne fête na yo mama, mama, Mama Rita, Mama Rita napesi yo mbote ebele, sans oublier mon boss Jean Thibaut Thibaut abande likambo, napesi yo mbote ebele, bato ebele babulaki ntango mosusu eh? Mais napesi yo mbote ebele, napesi na Fanny Katale ya ba ba meilleur V na, na Daniel, na Daniel Lubika, Bob Molema, na Verdict Yoka 24 hein, homme un petit mais costaud. Napesi ba ba fan nyonso eko napesi mbote, napesi eyo nabengaka mon ami de Kati hein, napesi ingénieur Papin, Papi le, ah le roi. Mon soldat, mon soldat, mon soldat, napesi ye, napesi ya mbote ebele. Napesi ye, napesi Edi Mulumba ba joueur ba ba merveille. Napesi yo Dino, napesi Dino Adjoko na biso, napesi Patrick, Patrick napesi nzoto ya mbote ebele. Napesi sans oublier yanga ya kati mobala mwindu Glody, eh Glody Tats, napesi ba merveille. Sans oublier Bomolo, Ora, Ornella, napesi nzoto ya mbote ebele. Sans oublier ma maman chérie, maman Via, napesi oyo bamoni ba bonne fête ebele ebele, napesi bino nyonso ba bonne fête. D'accord, merci beaucoup, merci wana bongo Julio. Tozonga mwa moke parce que ezwi mwa temps oyo tokomi na 2019 2018, soki tolobi totuna mwa moke 2018 elekeyaki ndenge nini, kosala yango mwa résumé moko moke. Bon, 2018 ezalaki facile te, hein. 2018 ezalaki facile te, totaka bino oyebi kaka toki na barythme ya mboka, taka mboka politique, ata ata okipe politique te, politique ekipe o ezwa biso motu otala boye ezochauffe, ta mosu ovandi na tele boye na se jour mosu alala mpena na kanda naotala émission mo na TV, bamaloba na TV, loka mpe na kanda kanga TV nalala mbala moko. Toyeso na neva neva mosala mpena, mosala ezalaki mpenza so sur 100%, nzambe nakoloba 100%, c'est 100% à 85%, parce que toza ebele ya koprouver quoi. Mais 2018 mpena ezalaki année moko vraiment bien comme il faut te, yango tosamela Nzambe 2019 eza année moko ya bien, tobanda ngo mpena bien tera 2019 na bandango na yo c'est que lipamboli moko eza likolo. D'accord, merci beaucoup. Na soki tobi tozonga par rapport ya pesa biso au moins résumé aussi, résumé mosusu ya 2019 2018 par rapport ya télé-réalité na yo, elubu na yo esalaki e apportele yo nini, mpe Eco RDC ememeli yo nini na kati ya misala na yo to mpe na kati ya yo moko? Non, elubu donc bana na télé-réalité, télé-réalité vraiment télé-réalité esolisanga na bato oyo ntango satanda na satanda te, nakosona bango timi na souvenance te. Nasola na fille moko aza na Paraguay, nandima teke nakoyeba ye. Nasona fille moko aza na Japon, na mipopo nabwakaka mingi wana, nandima ye te. Tana ndima donc presque bato ebele. Télé-réalité ememelanga mo babiloko ebele te, ma télé-réalité emelanga mpe baréalité ebele. Télé-réalité mpe esala ntango mosusu ke nakite bino moyebi bango bayebi ke tant place tozalaki makele ndenge ezalaki esalaki nakite nakoma place nakoma, donc ememelanga mo mama ebele ebele. Donc disons kokoloba ke télé-réalité lelo, télé-réalité na kati ya Eco RDC esali ke Julio a changé place, Julio a changé, pas ko changer trop, mais asali esali ke Julio azwa baconnaissance lisusu ebele bakisama na oyo azalaki nango, ezala mpe ezocontinue ti na 2019. Bon, le problème c'est quoi, Fanny? Moni batala biso ba TV, batala biso bafilm, biso bafilm ntango toza na bangamba, toza na droit kotia numéro na TV te, mais ntango badécouvrir na télé réalité, moto moso ana mposa abengo bana kala, moto akobenga ata na exemple akobenga: "Allo Fani, pesaka numéro ya Jules." So obeta nanga bien te, opesa te, mais nayebi te na rancune, na rancune te. Nga nasona relation na motu nyonso, bayebi ata te, toyebi ke nasona relation na motu nyonso, mais ya na bato mosusu okobengi aboni opesa numéro na nga comme so télé réalité efacilitanga ke nakóma na place oyo bato bazali na peso na nga, namona bango, retrouve bango facilement, neti bana neti fille oyo nani, Amida, ngai abenge mofiti so lo mbongo na nga Amida na ve na nga, ve na nga Igo Boss Ciseau d'or, hein, Argo Daniela, comprendre, et comme ça partout, et comme ça neti le pire v les seuls qui nous restent, les grands scorpions na kati Allemagne, Didier Tekaman, donc mon v tala kaka na pasta pasta titi na kati ya Vundes, et comme ça tebele ko manger ke tala biso tosala télé réalité na bato ebele akobwaka bazalaki te, bato babakisami. Ta namona susu, namona mpi mon vieux Biner Lopez na kati ya Irlande, moni bato bazobakisama kaka. Voilà, babi Julio Tchotchotcho ezalaka toujours mboka na nga parce que batiaka tchotchotcho place tchotchotcho esengeli kotya, place esengeli kotya te, jamais natia tchotchotcho. Babi Julio komi fier. Ah. Eh, babi Julio na kati ya nouvelle vague, Julio komo mimona yo na kati ya nouvelle vague, Julio, Julio, Julio. Oh. Na kati ya milia bato ya théâtre, Julio, Julio. Siko Julio na yo moko explique na bafan nyonso oyo balandaka yo, fier yango okomeli yango ndenge bato balobi eza vrai ou eza faux? Nameka no koyebisa eloko moko boye, mo mosala tosalaka oyo nakota te, ata natie mi libanda ndeni. faut face ezalaka ti boni bayeki oza artiste nde bayebi oza star. Mais avant to nanda osala no émission, bande mwa koseka mwa mingi, mais sikoyo namoni mwa koseka ngo eza esu te. Ntango omoni koseka ezalaka, mais ozotendre age mo bofo quand même ongo kosentir okomi responsable. Faut olata kebosa nini ki responsable na nzoto ti bo place to avandi ya mama na ololose lokola mo kisengi mo boye. Non, ezalaka bongo te. Jules aka fier te. Oyo nyonso basulaka na telefone, bayebi façon nini eyambaka bango. Nga suza mama na nabengo mpe na mama suza jeune fille, abengo tantine. Nayebi te, napesaka mutu valeur na ye. Kende okutanga fier te. Eza ndibile mosusu ezalaka de nature na ngai, nazalaka bongo. Nakoforce te ke na bana koforce atia fier esimba te. Comprendre, napesa exemple moko po imaginer. Napesa exemple moko: so tia mwana akola na mwana, bana bango baka na mbongo, na mwana bana bango bapauvre, baka ndenge moko? Nayebi te wana ezalaki. Baza ndenge moko te. So nga ti nga na nati na vie oyo ayaki vie mo luxe. Papa biso kona vie ya mbongo, papa biso azalaki na mbongo. So toza ba façon to bamemela biso bongo, tozalaka bongo. So comme e ba film mosusu vie mosusu tokokuta nango ya circonstance, nga laka circonstance ekomelanga na vie na yango ezalaka bon. Parce que ekomelanga na vie ezalaka bon, parce que ekotisanga na monde oyo ta mosusu na ndimaki te. So papa biso azalaki na mosusu azalaki nanga kota yango. Donc quelque chose a l'air bon ke mama akufi, papa akufi, oyo atame nini rythme mosusu. Comprendre, nazalaka fier te. Eza ke ta mosusu fi oyo nakolela yango, nakona na vie, nakona vie moko ya luxe. Siko nanga na koembrasser vie moko ya pasi mbala moko, eza facile te po ose déchater, olongwa na vie oyo ozalaki nango. Nazalaka fier te, eza de nature na nabotama bongo. Oyo nyonso abengaka na telefone, tosolana ngo, tosolana ngai, tosonana na yo Verdi, tosolaka Bob Molemo, tosolaka ye moko mombo Jean Tibo Tibo, tosolaka Daniel Lubika, tosololaka. Siko na tatakake plus loin na bato ebele oyo bana eko cinéma, malgré tout nga na film eko na jouaka te. Nafuna mpe na miso nani Verdi so okati place oyo tobima na otala émission na butu. Oh, ah bon, ata soki tokati nde toyebi so tokati ntango otala yango, ntango obebana esili ti. Oh. Tobeba na yo fane, tobeba Oh. na monteur, na osala effort na kozwa numéro ya monteur wana. Nani aopesa okasi? Oh, nakozwa na ngai, nakosala ngai na star. Comprendre, sans oublier que ngai nde bangai neti ngai na film ekoko na bénéficiaka film eko na tourna film eko te. Nayebi te est-ce bato bajouaka na eko baleki ngai na joue to ngai aleki bango na joue. Eza ke to se compléter moko ya ndako. Jamais balobaka mosapi mo esikola elongi. Fo ozwi elongi, ozwi elongi ya Fani, ozwi elongi ya ngai, ozwi elongi ya nani nani, tosangisi, tosali film. Ti lelo papa bana promettre nga fana sala film, naosala film te ti lelo, ti lelo. Est-ce naza na droit kosala film na eko te? Seke naza ngai na eko, nazala na libanda. Totala yango. Te, otala te Fani. Ngai tuna no, seke nazala libanda eko. Yango nalobi ti totala yango. Neti nga na ndima na nga risque bakote mosusu na tourne na nga te. Oyebi bakote wana ma totanga komo eza na tourne na nga te, mais nazala artiste dispo ya eko, puisque ofana bénéficier bino eko ti comprendre. Naza nanga fierté, donc botenir rigueur te. Nazalaka mwana moko okozwa kotide soki oproche nga comprendre. Jules aza boye neti nga asala différent neti ya minute oyo nazongi Jules, mais soki ozongi na ndako na nga, nazongi die merci. Mbokani. Mbokani, comprendre, so nazongi na ndako bi ah so bengi ah di azalaka nde boye. So azongi na scène ekomi nde Jules mon théâtre. So oza esprit te, bakosakana na yo, surtout monde ya nzonzing. Yoyebi monde ya nzonzing ezalaka ye mpe na baguerre d'esprit mpe na oya mpe na mutu moko ah neti tokuta lobi na mwana mona tournage, mwana bayebi ye nango timi atia baguerre d'esprit. So biloko bango nasepe nasekana. Fani, tokomamaka bongo, tokóma bongo, mais Merci beaucoup, merci. Wana tomoni bongo Julio Star, tomoni comment Julio a se défoulé, mais quand même merci na oyo opesi requête na yo. Zala sûr et certain ekóma nango epai ya bon ce genre Tshibo Tshibobwa. Donc babi papa moko bien, papa 2019, babi 2019 nde makambo, 2019 nde changement ya nyonso, année ya sika. Julio eyeli na biso awa na kati ya ndako no to mpe na kati ya lopango na yo, est ce que okokoyeba yaya eza bénédiction na yo mpe so ya 2019 oboyi? Merci te, merci, merci. Omoni moke yo molukaka ngai na yo toswana. Moi, 2019 eza année moko ya projet quoi. Nga ba année 2019 eza fo asunga nga. Nga baka ndoki akanga nde nga te. So bandoki baza forma toi na bango, bakanga bango nga te. Nga ba 2019 so na voyage te, finance ma lupango. Comprendre, ndoki ata matia kiti. D'accord. Merci tozongi bongo awa Julio, par rapport ya ekolo na bino. Pardon, rappeler lisusu, botenu nga rigueur te, eza rappel par rapport ya émission. Rappeler biso su Julio aza ekolo nini? Nga na 100 moyombe. Mo mpena moke moyombe, bana putu nyonso mepesa na mbote ebele mingi kwa moke moyombe, vraiment 100 ya. Donc tata mama betu mutavaku, mama tata betu mutachanga no mama. mutavako, donc ke mutala muyombe 100%. Ok, malgré nayoki oyo olobi te, me nandimi ka. Ok, nabi mama na biso amutavako, tata na biso amutachanga nord. Merci beaucoup. Sikoyo ndenge eza wana, ovanda mpe déjà na mama, eloko nini mpenza oyo ezalaka ya mboka na bino, oyo ezalaka lelo soki boyambi babokilo to mpe boyambi bapaya oyo baza mpenza makasi, oyo baza ya mboka na bino, eloko nini mpenza, elubu nini oyo bino bolingaka kolambela bango? Non, nga sikoyo navandi trop na koko, navandi trop na mama te, surtout parce koko tolia trop biloko ya consommons mpena, consommons congolais quoi. Donc bilo eza ebele, to bilo ebele, tona bitoto, tona bapondo madesu, tona tiaka mbila, tiaka mbila, bango na manioko, manioko osangisi na pondu, pondu na mosaka. Toza na nini, bitoto, bitoto kata yango matiti mo tobengaka mboka na biso ya kasalanga, tosango na nguba na mosaka. Toza na plusieurs barecette ya biloko ya pa na biso. Sikoyo ndeti so boyambi na kati ya biloko wana nyonso otangi, so boyambi bokilo oyo, babokilo olambela? Na biso, neti pa na biso mpena toyambi mpena babokilo, faut toponda madesu. Biso tobenga yango tiaka madesu, ya tiaka madesu na loso. À part tiaka madesu, toka na pondu ya mosaka, pondu ya mosaka na loso na likayabu pembeni, po biso mingimingi likayabu. D'accord. Ouais. Merci beaucoup. Un grand merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, Eco RDC nde makambo avec mon boss Jean Thibaut Thibaut nde makambo avec votre, hein, ouais, bino salaka bino bosepela, verdict yoka 24 mise au point. Et pourquoi pas à Fanny Katale ya fille ya Chocho, ezaka toujours mboka nanga. Gilio Star, lelo oyo ngai na verdict yoka tobimi babokilo na o. Donc babokilo na yo, toye epai na yo. Donc recette oyo ezalaka ya mboka na bino, oyo boyambelaka babokilo, comme ça olambela biso yango. Donc émission ya lelo ya yo eza elubu ya bikolo. Donc lelo olambela biso biloko ya mboka na bino oyo boyambelaka babokilo. Donc verdict aza papa bokilo, Fani Katale ya fille ya Chochocho, mama bokilo. Est ce que okokosalela biso yango? Bon, problème te, nga na respecte bafai na nga na liboso, respect mpa na bango, parce que bango basalaka ebele mpo na ngai. Bien sûr, baloba atiaka elika mpa motu, me mutu ka mpe abikaka na nsima ya motu. Donc fana azala mama na respect liboso na bango na liboso na bino quoi. Ntango bose déplace, yo oza na kave verdict matete boye mpe na ntina lema na terminus, donc fana aza na respect na bino makasi, comprendre. Donc elubu ya lelo nalamela bino mosaka, mosaka ya pondu, mosaka ya pondu na loso. Pondu, loso. Non, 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 olambi pondu kote mosusu, olambi loso kote mosusu. Tolamba bongo na likayabu, makayabu ya pembe. Merci. Biso sikoyo toza na lelo mpona kolamba, mais oyo eza ke toyebi na biso Gile okomano na mbongo na yo. Tsotsotso ezala mboka na ngai. Gile okomano na mboka no, tsotsotso ya mboka na ya 2019 2019. Pardon, merci. Nga nakoma na mbongo te, mais mo moyen ya kovivre, Nzambe akoma osuka me ndambo ndambo, obenga pta, ah, ma ma Suzi na mpiaka, ah, je na mbongo te, mo code yaka ma Suzi na deji code nanga futa ndako, code yaka tamso, obenga Jean Thibaut Tibaba boye, mo code yaka. Mais ce que pour l'instant ya talaka bakai connaissance to fête te, na tele na fête te. Donc oza mbongo alambi yamba biso te, Gile, mambo oloba yango wana. Te, nayebi ke boss, boss ya ya alemba na eloko te, acapable na tout. Mais kasi ye mpe connexion bakati. Boss Fani, tika abenga, abenga putu lekaka boye, bozoli kuna Fani, toyebani te, ah, totika. Totala, yoka, bakati connexion te. Toyebani Fani, totika se dévoiler basecret, toyebani. Eh, Fani, natengelo nano tengelo moko moko. Ya nini susu? Totika ya tobomba. Merci beaucoup. Tobatela relation ya totanga te, tobatela. Merci beaucoup na Joanna Kudimba, Kudimba ya bajoanna la femme sage, babi Joanna Kudimba, Kudimba ya bajoanna la femme sage. Et pourquoi pas na Pauline Bemba, Bemba ya baPauline, ma maman à moi. Donc babi mama na nga na kati ya mboka ngo ya malili, na kati ya Suisse, babi ma maman chérie, je t'aime, je t'aime, je t'aime beaucoup. Gilio. Natuna question mo emi jour ntango oyaka otikelanga biloko, bamama oyo batindaka biloko koma banani oyo uta na bango ser wana oyemba wana? Wana oyemba ezalaki mama Nana. Association na bango eza association nini? Association wana, fo natala esu na kati ya baarchive na nga. T'inquiète, mpona ta elo na kati ya baarchive tokomona bango. Mutuka balaka nga ti mutuka ti eyaka kaka te, talaka. Eh, en tout cas o ngambu nini, Julio, omemisa ngai? Fani, balaka nga mutuka, yo moto obomelanga makambo wana. Eh, Julio, yo moko kuta obomela moninga no aza pembeni no makambo olingi naboma o sikoyo. Eh? Yeah, to compter pardon. Merci, c'est juste l'ambiance, hein. Eza kaka ambiance ya mosala na biso ebongaka moko boseki moko bocontinue na mosala, moko boseki moko bocontinue na mosala. Voilà, na compte ya Eco RDC avec mon boss Jean Thibaut Chiwawa mpo analakisa mikolo lolenge bakataka fufu bien. Voilà, nafongoli saki na nga, na saki na ngai nazobimisa mbongo ebungi. Yoka, mbongo ebungi, nzambe na ngai. Julio, Julio wana misala yango tendendende. Voilà, na compte ya Eco RDC mpona nazwa nalakisa mikolo lolenge bakataka fufu. Notre boss Jean Thibaut Chibwabwa, mbongo, voilà, voilà, topesi mbongo oyo eza ya elubu, eza ya elubu ya bikolo. Comme ça olambela biso, olambela biso elubu ya bikolo ya ekolo na yo. Ekolo na biso muyombe. Bayombe. Aka fier na ekolo na biso. Na neti edi moluba na fier monaki moluba na ye, ye tosona ta na nzela alongwa kuna moluba alongwa muyombe, talaka. Eh, biso lupango tosonaka trop te, tomona baedi banani dino monzoko ye fiti ye joko fo abeta pena na kati ya Dortmund te, Barcelone wana pena na bénédiction na biso moko. Voilà, sikoyo nayebi te tokende wenze, tosala nde nini. Malheureusement ngai nalingaka vraiment te ke Julio otambola trop. Yo moko oyebi yango, nalingaka vraiment te ke otambola selon na ndenge mabe te. Wana ezalaka selon vraiment Kataleya wana, yo mo oyebi ke ezala baprincipe na nga. Je sais pas, wana moto akokosala elo wenze obien nga monaka esala elo wenze. Eh, nga napesako kilo ti wa kilo. Fani, moto asala wenze amonana obenga na nga. Nasalaka effort ya kozala bien na bato nyonso tu. Moso oza bien na bato nyonso tu te, osouffrir, okemba. Donc nasalaka effort na lupango, nayebi te soki eza motu na soane te, malgré tout mo bafasi mpe ezalaka te. Mwa mpe naleki mpe na bokani. Face ya bazambagori. Ezalaka, ezalaka nango, mais bato bazali, nakobenga aya. Problème te, problème te. Mais ntango yo obenga ye, leta boyanda osala programme na biso, biso tokati, parce que tokoyeba biloko oyo osomba te. Kasi omonenge te, omayaki na otine mpe na so. Voilà, problème te. Or ayaka anatinda ye aza do bata mpo aza ni mwasi nanga te. Boyeba déjà po bino botinanga barikeji obali te, nabai nao te. Ora. Bonjour Ora. Oui, bonjour. Bonne santé? Kitoko. Kombo noka esuki kaka Ora? Kombo na Ora Dimanja. Ora Dimanja. Voilà, osepeli na ebengameli ya Julio Star? Non, eza problème te, déranger na ngonga te. D'accord. Donc empêché nelo? Non, empêché nga nelo te, déranger nga pe te. D'accord, merci. Lokola boyembi osala programme na bino, ezalaki kaka juste ya kolakisa bafani na biso comment, ndenge nini osala. Un grand merci, balobi un grand merci, un grand merci, un grand merci na Serge Ngembo, Ngembo ya baserge, babi mbinga mobali na kati ya mibali, babi mobali ya mwindo na kati ya mibali ya mwindo, babi bwano ya recherche. Donc bazwi wapi. Donc merci beaucoup na bandeko nyonso. Voilà. Mbote te, eza ya mabe, mama Brigitte Congo. Motema ya papa Willy Congo. Ma mama chérie, napesi susu ma mama chérie autaki Kini, azongi miso ya Allemagne, mama Cécile Morgan. Talaka mama auti Allemagne, beti aotalaka mpena trois fois na palais. Non, mama, nzambe apambolo. D'accord, merci beaucoup. Merci Tokutani Bongo Simon. Un grand merci na moko verdict yoka yoka ba verdict 24 mises au point. Donc dans moto mokie kasi bongo ebele komona moto yaka belo kwa boule kwa bill, mais cerveau nde babi mutunde sala. Hein, merci beaucoup Tokutani na bino sima après retour ya ndeko na biso Ora na kati na wenze tango kozonga pona ko présenter bino elubu ya mokona lelo. Merci beaucoup, Tokutani bongo sima. Check. Ya bato epesi Eko RDC, balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement. Merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, babi Eco RDC nde makambo. Fani Katale afi ya chochocho, ezalaka toujours mboka na nga. De retour ya wenze, naloba na français te ke o de retour de nini, baloba nini, de marché, le retour du marché. Non, retour ya wenze. Natikaka saki ya nzambe, mosala ebandi 2019. Naye pembeni ya bébé Gilio. Eh. Bavandaka kaka. Merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Tomoni bongo Julio donc botala kaka na ndenge mabe te, selon état na ye. Tokozwa mpenza Julio te nde nini oke na wenze, surtout mbula ebetaki bapotopoto, donc ezala vraiment propre te mpona invité na biso. Ah bongo touti wenze, donc malgré ye po il faut moto moto bokoti, donc moto ekokota na kati ya wenze te, Jakarta ekokokota na kati ya wenze te, moyen kota eza te makasi. Julio de retour. Ah, de retour yaya. Eh, yo moko opelisi moto, yo moko ozopupola koto oyo. Mpona kopesa bafani valeur, respect, fo osalaka oa obligé toabaya misala na bango, osala boni. Mais pourquoi préféré kaka olamba dembabula? Mais dembabula mpona rapidité quoi, demba mpona rapidité yango mona polamba dembabula. Mais par rapport ya tomoni biloko nakopusela na ngai yo eh mame naziki biso bato olingaka kolamba te, Nzambe. Olamba te? Eh, nalinga mambo olambalamba pampamba te ngai. Nasala na présente biloko nanga nasombi. Voilà. Awa to na pondu te, mato mo facilité nde bafacilité ma otuta pondu eza te, mosala ya pondu oyo mpenza, oyo mpenza mbila, mbila na biso mpenza na sento mpenza mbila, mbila na recette na biso oyo mpenza poisson. Bongo mponi kaka kotia poisson? Namona bato mosusu batya bambisi okauka, mais yo préféré poisson. Mponi yo préféré poisson? Na soki nga na moyombe tofalamba ndenge biso bayombe tolambelaka biloko, batiaka bambisi okauka na Kini, biso tokokuta ngo na Kinshasa. Neti nga mpenza nga na tema na nga na boma, nga boma boma trace nayebi mpena biloko wana te. Osiko mpena talaka biso oyombe tolinga mingi litsambo, likayabu e biloko tolambela. Osiko aubergine. Biloko kaka olambelaka nde yango? Eh, biloko toyamba mpondo biso yango. Siko pondu yango eliama na loso olobaki? Mpona loso te, eh, mpona fufu ata yo moko esala mabe te. Sikoyo likaya bango ezala kaka boye to osala yango ndenge? Likayabu ntango osala na kosala biloko nanga nyonso oyo, après nazwa likayabu nanga na kati, natie na mai, ekita mo mungwa. Biso oyo mungwa ekitaka ekitaka nyonso te. So mungwa ekiti nyonso sebe na likayabu eza so te, donc faut mungwa etikala mwa mokie, comprendre? D'accord. Merci beaucoup, merci. Le temps totiki yo nano sa mosala no, biso tokocontinue na nsima. Verdict yoka yoka ya baverdict 24 mise au point. Babi, un grand merci à mon boss Jean Chibo Chibwabwa. Babi Jean Chibo Chibwabwa nde makambo, mon papa 2019, babi changement total. Et pourquoi pas à notre maman sociale, babi Mamisa Cham, Mamisa Cham Chibwabwa. Donc ye mpenza eza kombo ya Chibwabwa, eh? Na vérifie mpenza carte na ye, parce que chochocho eza toujours mboka na nga. Na vérifie mpenza carte na ye, namonaki vraiment que non, Mamisa Chama Chibwabwa mpenza eza yango, eza nango baphotocopie te, eh? Nga mpenza Fani Katale apeso na bino, alakisa bino carte électeur na nga, bomona mpenza eza Fani Mputu Chibwabwa. Mbila na biso siko, mbila yango fo osokola yango boye combien de fois? Bon, biso neti mbila na biso ya Bakongo wana, tosukola yango kaka mbala moko. Tema oyo ya Kinshasa osokola ata mo deux fois. Oh, mbila mpe baponaka? Bo mbila eza biloko otiango ndeni moni ya Fani. Nga nalinga asala, nasala différent moko bo différence moko boye. Bato balambaka, balambaka baelubu ekotaka na eko fo amona ke Jilo enovaka chaque elubu na alambaka, comprendre? Neti oyo balamba naliba oyo ya liboso, oyo eza elubu esuka ya bikolo. Nabaki elubu de star, nalambaki fumbwa nakalingi poisson. So oyo eza elubu ya bikolo. Soki elubu ya bikolo, fo ezalaka na logique nango ndenge ezalelaka. Bon, biso bayombe de après baolo ezalaka biso bayombe na fierté na makambo nde ezala biso. Mais na critique beloba ba ekolo mosusu te, parce que nga naza moto ekolo nyonso quoi, po bato nyonso basutaka na poto aka baluba te, bayombe te, to bangala, bamongo, baswahili. Soki nga alinga mingi baswahili, tala kaka. Donc fona sokola yango tema senga ah to aide nga mingi eza ora po deya tami. Ora! Ora tila mai. Ora eyaka kaka ora boyo so biloko ebimi mabe nde nga na oloba no mpo yo nde moto ozoyede, oyebi yango. Oui, nayebi yango, nazoyede. Oui, mama bete nga mo mpe naza wana. D'accord, merci beaucoup. Namoni verdict yoka 24 mise au point. Totikela bango ta non basala mosala na bango. Et puis Fani Katale ya fi ya chochocho ezalaka toujours mboka na nga, nazala wana kaka mpo na otuna baquestion. Babi un grand merci à Roda Molembi, Nzamba aza tata. Babi Aroda Molembi, Nzamba aza tata, hein? Bambote ebele, merci beaucoup. Tokutani na bino nsima check. Nayoki na mboka babeti mamona eleli. Sango malamu. Tozo continuer toujours na elubu ya bikolo ya Julio Star. Wana sikoyo tomoni ngai mona azali elo mama moseka eh. Wana sikoyo tomoni Julio Julio na kati ya kolongola baposo ya aubergine, kodindisa yango na kati ya mai. Merci beaucoup Julio. Napesi mbote eh, sere nanga moski mama moseka, napesi mbote Fani na précise bien eh, bato apoto bacompliqué ntango amona ora pembeni na nga bo osemeki. Oh, baya komela mwana bato makambo. Te fana précise bien. Mwana bato mpe ora mpe na balane te eh. Ngai ekoma na nga kote mosusu commissionnaire se bomoni bosepeli na ora bobengi ngai ta ora ye mo ndenge aseki ta nzela bi monene lokola porte ya boulevard Lumumba. Ok, Ora. nani kote ya biloko, mais baépice on dirait namoni baépice eza te. Non, babiloko nyonso mote place baonika pondu, batie babiloko nyonso, baépice, bamatungulu, bandembi, baai nyonso na kati awa. Hein? 24 omoni ti batie donc baépice batie nyonso na kati. Siko aubergine bationga likolo. Ok, mo tokuta na kati yango. Après nasali poisson, natie etoki so esite se etoka na tuti. Donc na expliqué kaka malembe malembe. D'accord. Eh. Mais namonaki place moko namonaki ozobalo ozosala pondo yango na maboko. Eh. Pourquoi pas kosala yango na lutu? Non, moi biso bayombe eh. Biso mutu bitwaka bato ya nati fo kotiza mingi nini réalité nde tosalela mosala na biso. Pondu jamais mpona biso okozwa lutu otia bo wana eza nini, eza bien te. Eh, mais biso nde maboko fo eza mpe propre te, kaka yo osima biloko bato olia singo na maboko ya sali te. Yango namoni déjà na ebandelo sokola ede ya maboko. Oui, po na ntango nasalaki elubu de elubu bastar, nasalaki erreur moko. Erreur wana bayebisanga mama susi bana ayebisaki ngai, ayebisanga Jules osokolaki fumbwa te. Mais nzoka nde tana nasalaki, tana natokisaki fumbwa, nasupaki mai wana. Nasupaki mai napona na ramena yango mpo ezalaki te lokola na se fumbwa sa te. Bo naponaki fumbwa mpo na soku natiango na mai etoki mpo nasupi mai wana. Donc rinse yango na na rinse yango na mai wana. Nada puida te taka navanda pa trop bakoko bakongo. Bakongo na plus navanda trop na grand-mère. Keso eh place azali dia asi akufa na ye, azongisela molimo tata Nzambe. Eh, Nzambe apesaka kimia place azali. Mais sikoyo par rapport à ndenge ozosala, totunaka mpe Julio bonane eleki ndeni bafete, tobeta mpe na lisolo ya bafete. Oyebi ke yo aya mabe osouhaite nga te jour anniversaire na nga. Putu yaya, tika badula eza motema yaya. De jour wanga ntina yango code na fete nango code ekata na duni connexion ekata na maboko na nga bana wi connexion pene ekati kwak ekati. Code na nzela. Na code na nzela. Tala niveau. Tala niveau. Ok, oyebisa nga olobi ke non, jour anniversaire no système kaka pela ngulu. Ah, ngulu akapela ya tova tala kapela malgré tout alcool ekotaka te eh, tova tala kapela. Biso bato ya toluka bafurmi bakotakota biso ya nzoto verdict yoka yo loko oza moto ya bière, biso topréféré na biso motu ya mwa bafurmi balekaleka biso. Tala te verdict yoka ala mutu na ngai. Eh, awa mutu na ngai mutu moke mema ebele. Eh, ya to kobanga no te, Nzambe asunga so connexion ezongi nango tolelaka connexion. Connexion likambo Eh. na connexion. Sans oublier que nga mpe anniversaire so ya dans 3 mois awa, tokoma da na avril. D'accord, ya papa eza le 14 janvier. Le 14 janvier tofete yango wapi? Nayebi we. Eh, mon boss papa nde libako nde makambo alonga libako. Nini libaku wana tolongola likolo bana totonga mwa moke tsotso ezala mboka na nga. Bato ya eko, bato ya eko bakoma kobenga ye papouche. Papouche eh. Papouche na bango. Eh, nga yebi lomoni moni lo nasilikela fani, nayebi kombo wana te bino. Eh, yo oyeba te kutu ngai kutu nde mna kosilikelo nde oza na mosusu papa ndenge otala oba osilikelo Na ndeni? Ke mpo olamba ete. Yo oyeba te kolamba koma nzete mbila baokata ekola. Ah, nakata sikoyo nakata nini natia na kati aubergine na kati fo okata mwa fo tia mwa bomo moke moke tala kaka te tokoza na facilité ya kofina eya nayebi olamba makasi moko ntina mwasi eh, mwasi fo ntina ezala mwasi ntina mwasi eza te ndenge neti ngai loebakisanga na ndako po kosuka bilamba yango mpe ebalisanga noki nazwi mwasi te ya nayesi na atula ti te fo tobalanaka papa ya biso tobalana biso mibale. Julio mundele na nga soki obali motu lokola nga o perte. Oh, papa alobaki moko ye moko akozala nani pare ye moko akosuteni libala. Abi nga mona osomba veste. Veste. Donc autant tosaka jour papa oyaki ni tobalani mbala moko. Yango nayebi biso mariage yango ezala wapi, na Venise to ezala wapi? Te, wana fo ezala na nini, na Hôtel du Fleuve. Ya moto ya fleuve ya mpo ani mpona mampepe wana. Trafic. Fo kata boye, so akati boye après. Siko ndenge ezotoka bongo, ntango omata wana moto ndenge etoka mbila, so otuti nde ozwi mbila otie. Maintenant ndenge otie su déjà mai boye, mabe te? Natie mai boye mabe te, fo etoka ti mpo nde bongo etoka. Etoki mbila nde otya nsima. So mpo nde etoki, après nazwi mbila na nga natuti, après nasaleli yango mpo natie na kati. Ora, pardon yaya, yo ezalaka ya supa mai oyo, osupa mai oyo comme ça nasala poisson ta sisa, osala poisson mpe nationga na kati, mpe natie mungwa, après natie na kati awa na mati na moto. Ok, d'accord, natikeli oyo le temps osala mosala no na ozongela osu nsima bongo te yaya. Kaka bongo ya mosala opema moko so mpona bapublic te, nanga asala yango te. Nga préféré nolala. Nanga préféré nalala. Tala kaka mikolo. Nakouta rep, nakoya, quelle volonté! Mikolo repos eza te. Biso biso babale batata bazwi repos, biso bale tozwi repos. Spectacle. Toza baspectacle de 2019 ya plein plein de spectacle. Toso Nzambe asungi, tokokende mboka ya bafifi meda pasi, fifi meda pesa akoma, tokokende wana niveau ma spectacle bocomprendre makelela to lupango bana basakana, tokokende mboka. Kasi bozwanga mpe na bina ti. Otika kobina te, otika kobina te. Namona nakola. Bo mama bomolo bakoma da mikolo to babinaka nde yo moko plein de charge ya. Yaya, charge batabo eko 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 RDC pai batabo papa koto ntongo notre papa mon boss Jean Tubo Tubo banzeta mbila bakoka te kokola kataleya ma fille. Po tia poisson, mpo tia pondu eza mo sukali na place, totia miso kaka biso bato bayombe, biso bakongo mokongo mpena oyo mpena moyomba solo aye mpena bi batiaka boye osala poisson. Bato batuna yango jule ba biloko nde nakola tuna koko. Nga koko moto akolisa nga mpena affection mama ezala, mais comme il faut te mpo navanda trop na ye te. Déjà âge déjà 10 ans déjà nalala pa koko. Yango moninga azala trop kinienga kinienga, biso obenga ngo babenga ngo kinienga, trop caprice na trop caprice. To akola trop pa koko, taka koko osimbanga me kutu mare so abetinga so akipesaka papa koko mama nanga bakoswana te, hey. D'accord, merci. Tokutani bongo nsima na kotika Julio asala mosala na ye. Tokutani bongo nsima te yaya bebe, tokutani nsima. Osola na ye te. Ora mame ora ye Nzambe na osola no nsima bebe ora ai esali opasi yo olingaka yo mo nde babengo bebe na sens. Problème te, baomona ye. Merci beaucoup, tokutani bongo nsima. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brunkutu brunkutu, sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eko RDC, Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, site mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama, bayaya, baleki, site nini ya internet botalaka? Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, site nalingaka mingi oyo nga na Eko RDC, conception ya boss Jean Chibo Chibwabwa. Awa na Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. Tozo continuer toujours. Un grand merci na Eddy Babi Eddy Eddy Murphy Mulumba Babi Mulumba ya ba Mulumba umela fanda na ngwende non parce que on mérite un poisson yo m'en plaît. Oh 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 yeah babwaka kaka balobaka qu'on sait jamais balakisaka kaka baboya kaka merci. Un grand merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Tozo continuer toujours na émission na biso balobi Candice, Candice, babi Candice, babakisa na suka Candice, babi Candice moi moko bien. Donc bah, Candice Miranda, Miranda ya ba Candice umela fanda na yo parce que mérite yango. Yo mto lobaki makambo ya elubu po elubu oyo eza ya mboka na bino tozo continuer toujours. Papa oyo, yebaka moto ekolo na. Ah, Candice. Mais po yo, mais Candice nani? Oh, Miranda. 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 Aza ba 100%. Ata ngai nakufa na ngai. Supporter. Ninga te na sali oyo nini? C'est-à-dire que yoka na ta bino moko. Ezalaka, ezalaka. Yeah, yeah. D'accord, pas de souci, eza na mosala balambaka bapupola kaka. Jules, siko étape oyo namoni mbila. Mbila nyonso okolaki yango combien de fois? Mbila sokolaka kaka mbala moko, ezalaki nango deja propre. Kolongolaka mpo alonga mwa bapoussière ya wenze, eh. Talaka babiso ya wenze na biso, ah. Ata mosusu batanda yango na se, mpo kolongola, mpona kolongola bapoussière. Donc, ça, naopesa nono. Ye mpe na star na nga, camarade nani, camarade na nga privé. Aka na Égypte. Aka na Égypte. Pesa nga moko na midi. Wapi oyo? Te, oyo. Wapi oyo? Ye komone Pélagie. Ye aza na plus 20. Pélagie na pesa mbote. Ye ye grande star bato ya Eddy Mulumba. Elembi. Boyo kasanga nani? Ngai bolamba te yaya. Fo olamba, mo fo olamba. Moni lubuta alama boye. Ma moko nana boka na. Lila Kapita. Aza na France. Na Paris, Lila Kapita na départ ya maman Bomolo, maman Bomolo Bibiche na kata Paris na boakelo ye. Hein? Donc, tana mona bo amida oke, parce qu'on explique ni balamba ka boye. Nana muyombe tem afani. Nga fo fo ba no lamba ni ba ni ko ni ko ka lakisa nga. Siko ko tuta il faut nyonso elemba. Kene tu elemba mongo mbile tu elembi to tuta ngondeni. Fo elemba. Bob Molema, Bob a fêté à Bing Santa a fêté. Bino. Na limbisa ki nanga wana mutu nanga to yakine to yakine ora super maya, super maya o changer maya wana. Ora o. To tshela ngo kota mabele. Mama na ngai achète la propre. Bato baya mona lokwa ora mwana mwasi aza na mais Jules azolamba. Donc Jules faut lamba parce que elubu eza nde ya ye, ye nde mutu faut lamba. Mwana mwasi aza na kaka mpona juste koaider ye. Once ko totiki. Donc natiki lolo le temps o sala mbila na yo. Verdict yoka 24 mise au point yenda ozala na yo ngana tokutani sima. Na tuta boye. Ba po quelques minutes sama. Ba quelques minutes na zima siko na no sala ngo. Comme ça allez. To Ah, donc ebele makasi pona moni ewumela te, hein. Fani. Mon biloko, hein. So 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 ki za mon besu, ça mo passe. Parce que jamais na kolinga libumu na ngana nyoka mabino bokenda ndako boleka libumu so boli bosa msala nde. D'accord. Tokolakisa mikolo. Ba bibiso, hein. Te, eza nango logique. Ya nango logique, ya place olamba te, eh. Tala kaka. Bana poto balinga tosala ba mosala to. Moyen. Simplicité nde yango ekomisa bato. Moyen. Tokolakisa mikolo lolenge bakataka fufu, en tout cas. Lolenge baliaka loso. Lokwa baliaka loso, oyo eza fufu te, esika loso na forme ba yombe na pondwa mosaka. Oyo ma ya loso, hein? De faut kozalaka da prête mpona kosala mama, mpona komela te. De mosala oyo faut kozalaka, faut ozala likolo, faut ozala pena Organiser ko na envie yo. Merci beaucoup, tokutani bongo nsima. Yo mpe oza envie nga? Te, nga na envie yo. Fani oleki ti? Na ndeni ya boma. Fani. Na nini? Fani. Ya, ya. Taka camarade à boss. L'ami de mon boss est boss. Aya, limbisa ngo ya Boss, longolisa Fani mosala. amanke camarade na yo. Ah, limbisa ngo ya longolisa mosala. Te, ah. Merci beaucoup, un grand merci. Napesa nani Naomi Poba momote ebele moninga Tobombi toloba tout. Eh, balobaka kaka on ne sait jamais. Tsotso eza mboka na nga, balobaka kaka on ne sait jamais. Tozo continuer toujours. Babi mon boss Jean Thibaut Tshibwabwa, balobi yo nde papa moko bien, papa moko sympa, papa moko na 2019 nde basurprise tellement ebele ya ebele. Tokutana bino nsima. Verdict yokasisa na ye check. Nayoki na mboka babeti mabonda, eleli brukutu brukutu. Sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eko RDC, Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, site mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama, bayaya, baleki, site nini ya internet botalaka? Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, site nalingaka mingi oyo nga na Eko RDC. Conception ya boss Jean Chibo Chibwabwa. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. Without Molema, Fanny Gadalea, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, your goddamn team is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Sango ya Kongo elalaka na Eko RDC. Boss Jean Chibo Chibwabwa, tokomema bango kaka, tokokende na bango kaka boye, tokonyata bango kaka boye, tokopina bango kaka boye, tokokimisa bango kaka boye. Wumela yoyo, wumela yoyo, Eko RDC, wumela, wumela yoyo, Boss Jean Chibo Chibwabwa, wumela yoyo, wumela yoyo, Eko RDC, wumela, wumela yoyo, Boss Jean Chibo Chibwabwa. Mama Bonheur, zala kaka wana po Eko RDC yango nde makambo. C'est la classe et la différence. Amama, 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 yaka kotala émission na bino yango oyo, elobo ya basta. Amama, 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 yaka kotala émission na bino yango oyo na ndenge ya télé réalité. Amama, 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 amama. Eko RDC, RDC, RDC. deya totiaki biloko nyonso, biloko nyonso tolandaki. Sikoyo fo kobalola yango. Omoni toli kotiaki mosaka, totia yango nyonso. Ah. Darasa soki towana ya suka mpo tokitisa biso likolo, elubu ekolo pasi pema ya ebolamba te, omeka te likabu likabu. So tokiti pondu apres batumi makabu to pondu etikali ke tora mokie kaka bo, donc trois, donc maximum ya une heure, donc ba une minute kaka tokita na pondu. Si enfin, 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 enfin elubu ya bikolo ebeli, tomoni bongo Julio osimbi déjà loutre, parce que namoni na explication déjà opesaki awa, otikali kaka na quelques minutes mpona ke biloko ebela. Sikoyo totala mpenza, yoka ya kozwila biso image oyo. Nzambe na ngai te, na omeka kaka na moto na nini mbamo na mesa. Il faut ezalaka yo akangama boye. Eh, boye eza mai mai, ata yo moko eza nango akangama makasi te, eza nango normal, omoni. Elobi na yo moko ozolamba biloko selon mesure ya nzungu. Selon nzungu ya biso bacélibataire, pasi akobalanaka 2000 ta mosu nakobala. D'accord, pas de problème. Voilà, bakitisi. Sikoyo olingi okóma na étape nini? Yatuma likabu. Oh, likabu eza kaka ndenge osokoli yango bongo lotundu? Eh, non, osokoli likabu, natiaka ode na mai ti, natiaka yango na mai. Popolela ye mbabula nabeba lisusu te na yango kote kuna. Popola esa eloko te. Te, il faut popola mpona Mpona nini? Mpona kotuma likabu. Mais sikoyo par rapport à biloko olambi, donc ezwi biso au moins combien de temps na loso na biloko osaleli mpenza de mbabula osaleli vraiment noki noki? Bon, eloko ewumelaka mingi na nini ezalaka pondu. Moni pondu esengaka fo etoka pene, etoki pena solo ya mobeso ebimi. Mwana atiaki so mosaka, esengaka so mosaka eso etoka mpona solo ya mobeso ya mosaka ebima. Oyo tuma likabu te. Nasopa mai? Te, pase kaka boye, opase kaka bona moto na mai mpo otumbi otini osani eza wana. Donc ozwi osoko soki otie mosaka, fo mosaka mpe etoka. Bayo mbo baza na poto, bayebi ni balama, osabi ke soki somi osaka gaffe, yo moni baoteni nga rigueur. Donc baya opupola, okosi biso encore. Bango babengaka Fani Katalea, omoni eloko Julio asalaki, akosi biso. Ah, bayebi nga kosala bango te, nga na makasi na biloko oyo. Ngai so nga akoli trop na koko na grand-mère. Eh, nakoli mingi na koko na mère na biso te, nakola mingi na grand-mère. Donc mère, grand-mère moto alakisanga mpe ani balambaka, po grand-mère so aki ntango so aki bilanga taka na baniveau intérêt mingimingi bilanga, soki eza mwa mabe ya saleté, donc mwa tika soki eza te, talaka yango na chapeau. Boexcuse nga vraiment, po bango bazala bata po bazala très compliqué na chapeau boye wana opesa biso respecte. Bolimbisanga vraiment, oyo bango nango baloba ni please. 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 Oyo na français balobaka na français baloba nini? Te, na France, na anglais ezalaka sorry. Sorry. Yango wana mpe bataka anglais, eh. Na anglais, na anglais ezala sorry. Bo na français ezala nini? Sorry, please na français nde pardon. Eh, bapardonne nga quoi, bapardonne nga, naza kaka motu. Donc soki eza mosali te, tala kaka bo bamaki ebele ebele yango na chapeau, donc topréparé biloko ya sika. Te, taka de 2019 fo bainnovation, fo bainnovation. Tala kaka 2019, na bandi yango na yo, na bandi yango na yo elubu, elubu ya bikolo na bandi yango. Etiketike so etumba nini? Etumba bilubu. Etumba ya bilubu oyo ezalaka ndeni? Wana bobunda bitumba 3 personnes, 3 invités, bolamba bino nyonso repas moko. Biso nde topesa bino repas. Donc lamba nanga fa pique. Julio, oyebi combien babundana kuna mpenza, barate. Otiaka banani? Te, biso oyeba te. Mon boss, notre boss Jean Thibaut Thibaut bande, ye nde ayeba. Siko Jean Thibaut na nga na tie na défi, hein, mo moto baotiela nga ye ma oyeba atuna base. Atuna base. Ai, abi baotuna base, batuna base, batunaka base parce que base nde makambo. Base Eco RDC ba ba bonne année na bino, ba meilleure année na bino, bino nyonso ba nyonso ya base ya Eco RDC. En tout cas tozalaka na ka pona bino vraiment. Bon, natiki yo le temps bo bosilisa. Babongisa da mesa, baprépare table. Talaka tolakisa ezalaka to ezalaki liboso balakisa nde bakataka fufu. Oyo bato kolakisa bango nde baliaka loso. Ai. Na bato ya batetele baza batete baliaka loso na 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 maboko. boko elekeli ngai. Ai. Donc Merci beaucoup, merci à suivre. Oyo ameka wa eda ngai na elubu komone ora ora na dimanza. Dimanza. Bahéros de l'homme baza mo ebele, baornela bazali, babomolo bazali, bahéros de l'homme. Donc, Bomolo nde mpenza tosolola, tobeta mpenza kati na bomolo parce que tshotshotso ezalaka toujours mboka na nga bientôt là. Donc surprise moko ezala. Quand même opesa temps apesa temps akosexprime te. Akosexprime yaya. Na ngambo nasengeli. Donc akosexprime calmement. Mais temps na ye sikoyo ezali oyo akosexprime. Tala kaka mingimingi elubu bastar eza pasi moko. Donc bato bamonaka kolamba eza pasi, nga mpenza nasekaka bango, eya pasi nasekaka bango. Kolamba eza pasi moko, taka koziki oside obeti mutu lopola bisa recette osengaka mpo beaucoup baréflexion ebele na mutu. Mais avec kitama kaka ngo kolamba eza nango domaine na biso te, mana mpe moyombe, donc eleki nango na facilité nyonso. Mais moto akotiela nga na etumba soki etumba ya belubu. Etumba bilubu. Etali ye. D'accord. Merci beaucoup tokutani bongo na table à suivre. Check. Enfin, enfin, babongisaka enfin Julio Star. Ah, ya makambo. Elubu ya bikolo ya Julio. Bitumba. Tokomi vraiment na suka, namoni oserve biso déjà table, déjà table eza déjà prête. Table eza déjà prête, donc ezaka tolia kaka. Tolakisa bango ndenge baliaka loso. Atuza na bango baliaka mingi na maboko, banani ba Batetela. Batetele. Donc, Ba pongola jesse. Toutes les premières fois nayoka batete baliaka na maboko. Nana mona bango. Balia bango, bango kuta moi biloko ndo olambi. Soki batie bazwi su mafuta mbila babakisi Isi likolo. likolo. Ah. Bango mpenza bongo. Bato ya pongola jesse bango bongo mpenza. Ah, ça va. Totalaka nde baolela. D'accord. Sani moko mbele eza te. C'est ça. D'accord, merci, merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, merci vraiment. Tokomi na R ya Elubu ya Bikolo, tolia vraiment tolakisa bango lolenge bakataka loso. Wana Julio, wana te kay bakokata ngo tant to to na lutu tokata. Biso to ah biso tokolia loso. Yo na olia na maboko te. Au changer. Nabombi. Te olia na maboko mpenza bango nyonso bamona nde batetela balia loso. Bon. Bon. Oyo napesi na sani ya Julio. Bon, oyo aza inspiré hein. Te omoni Mo oyo aza na sani ya mbele balia na maboko te. Te. Ezali na sani ya libulu. Ah, siko c'est que faut sani ya libulu. Te sani ka oyo nga na oliela bino bolongola baloso yango botikela nga na kati wana. Oh. Ayeba biso tolia ya bongo. Oyo tokomona moni belubu oyo Tokomona tokomona. makambo. D'accord, pas de souci. Yo mpe kaka na kati ya sani. Ah ah, sikoyo na sani nini yango bino? Ese bino Bolia bino mibale. Totikela bino oyo. Donc tika totika bino oyo. Keba liboso. Eza ebele. Bolongola mibale. Leka na. Zonga. Donc dans ce cas longoela bango. Te c'est cas ya biso tolia oyo. Bango balia oyo. Tout ça l'échange. Eh. Ya ya. Maman, bon appétit, prière. Nayebi te nano sa prière. Naza mpenza inspiré te. Oh. Bon molo pardon ça. Baprière te, ngai nakokamba baprière olia te. Ya mokuse kaka. Eh. Ya mokuse kaka pardon. Ya mokuse kaka. Bon, tokanga miso, tobondela. Amen. Bokanga miso na ekenge. Nzambe, toleki na kokumisa yo, totatoli monene na yo mpo toyoza Nzambe. Tobandaki na yo na ntongo mpe ti tokómi na ngonga oyo, mpe yo nde obandaki na biso na début ya elubu oyo, mpe tokómi na fin ya elubu oyo. Motu nyonso akolia yango, eyeba na kofortifie na oyo nyonso to ezalaki lokola mwa problème kati na ye, eyeba nde tiso na kosala grâce moke. Tosengi, tosengi na kokinikitisa na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bon appétit. Merci. Oyebi ke yo moto akanda mokuse oyo lokuta moko bomolo. Nga na fana banda. Merci. Atanga na nsima kamera na olia te, me nabimi ba. Ah, verdict yoko raté. Amona servi papouche. Banga nasimba micro kama. Te, osimba Micro. tika no servi te papouche. So ekoki olobi. Ifo nalia, naoka nzala te. Moto alambi aliaka mingi te. Mpona nini? Mwana alambi apeti, ozala apeti. Nazalaka na bapeti na ngai. Yo makelele. Ah, ya oyo tona nga mona abenga yango nini? Nabakisa. Ebakisa motaka te. Onisi n'importe quoi, n'importe likabo otina nga ewana eliki nini ya bino bawapaya te. Te, eza ebele. Eza ebele. Bon, nga sikoyo nazwa devoir e nga mona mitiela bongo mpe na mitiela. Ame batiaka kaka ye. On sait jamais ya yo yoka kaka boyo ekoma na tuka ya bomolesi. Esi eti. Asista. Na tuka ya bomolo, nazosambela makasi na tuka ya bomolo, biloko esila ile na tuka batetela. Ya biso deya tozwi sani mosusu. Biso deya bien préparé. Boteninga rivière te o Fani alingaka batetela te, alingaka bekolo nyonso. Boza yanga, boza yanga makasi. Nga nazalaka na nini te, parti pris te. Bekolo nyonso nga alinga nanga bango. Bato nyonso ya poto ndaka bayombe kaka te, surtout baluba. Nga bafani na mi baluba te. Ponde kokende bongo. Ya nazolia. Biloko elama bango mobali. Mame verdict, biloko mwa mobali alambi. Liaka kaka. Oyo moninga no mwa mobali moto alambi. Yo zwa ya monene te, yo zwa oyo totikela ata mosusu mopaya te azwa wana. Moto nsima bakataka nsima kamera balia te. Oh. Molo oyo. Wana po katela nani ta. Na kada mutu na. Otya poni na bino. C'est bon appétit. Wana sikola ya maboko, eh. Alamba mpe boye. Esekisanga so na olia loso loso. Bon appétit. Ndoto olotaki oliaka boye? Te, nalota ye ndoto kolia butu te. Oloti ndoto kolia, olia soki ndoki na butu. Mensonge. Bon appétit. Bon appétit. Silo ya kolamba te. Balambaka ya. Mpina opima yango mpe te. Oka pipi na biloko te. Yo mozelela su yango ornela. Merci. Mpo na ngai natondi, j'ai bien mangé, mais biloko yango nde makayabu mwa mabele, pondu mwa mabele, loso mabanga. Eza misala mabe. Merci pareillement. Mwa loso mabanga bombolo. Oui. Bonjour. Bonjour. Boni? Bien. Telanga caméra. Boni biloko lie? Très bien. Balambi yango très bien vraiment. Wasi. Makasi. Bo mabele onga nayoki ka ye. Ah, mutu mutu aza na monoko na ye. Ngai na monoko na ngai nayoki na ngai yango zelo te. Yoki no eloko? Nayoki eloko te, nayoki yango normal. D'accord. Oyebisa Julio nini? Sur 10 opesi ye combien? Sur 10 akozala na 8 sur 10. 8 sur 10? 8 sur 10. Pourquoi 8 sur 10? Mpo nalie biloko ya ekolo na bango nao nalia te. Banda nabotama nao nalia biloko ya boye te. Eza mbala liboso nalia yango nde mpe nayoki yango bien. Donc nakoki mpe kolamba yango même chez biso mpe. Donc ana aza na droit 8 sur 10. Olandeli baprincipe nyonso ndenge alambeli? Nyonso nde nazalaki, nazali mpena kotia misu makasi. D'accord, merci beaucoup Bomolo. Ba meilleur vœu no? Napesi meilleur vœu na ngai pa Lila Kapita. Napesi su meilleur vœu na ngai par Arsène Pongo grand, le grand jogo. Napesi su meilleur vœu na ngai pa Gelor, Gelor Mombele Côte à Paris, veut dire mwana poto ya ntongo. Nabosani mpe te, nabosani mpe lisusu te Arsène Pongo, Arsène Pongo Kapita, ye mpe mwana poto ya ntongo. Napesi su bameilleur vœu na ngai na noko Lui. Merci. Noko na biso ya ntongo. Merci beaucoup. E nabosani Saf Mapendo. Motema ya point d'interrogation, moto akoyeba te, donc biso moko kaka famille quoi. D'accord. Merci beaucoup. Avant nazonga epai ya Julio parce que nga na Julio nde tokosukisa. Pardon yaya, boliaka non nde bolia wana. Ata bino mo bolia liako yaya. Yo tondi lia nanu mpenza bamona nde nini olia. No. Tokei. Olambaki pamba te. Eh. Te ayedaki pamba te limbisanga. Ayedaki pamba te. Ayedaki pamba te. Kamata. Kamata ma. Merci. Merci beaucoup. Bonjour. Na bilo na munoko tala nga Fanny Katalia motema mabe nani akosisa bilo na munoko noki à la balle à la balle eh wolo wo. Merci beaucoup. Bonsoir. Bonsoir madame. Bonjour, bonsoir. Bonjour. Boni. Bien. Ndeni biloko li. Ah, vraiment donc nayebi te. Je le remercie. Eh. Ba fasola mbeli yango. Fasola mbeli yango. Donc ezaka surtout pondu na loso. Epa na biso mpe ya batetela mpe tolamba yango kaka boye. Otetelaki mafumba so daya mpaka ngani. La otele eponga mpaka ngani mama so ndedaka mpaka ngani. Eh, pareillement yaya na yo nyonso olobi te, ngai aza mongamba no te, na mongamba no te. Toliaka boye, toliaka boye loso na pondu. Abini loro la eponga ya diesi loso na pondu. Oui, non, eza vraiment plan préféré na biso ya batetela. Elo ezangi biloko ya mafuta mbila. Yango nde ezangi. Merci, badédicace na Bon, napesi bato nyonso ozolanda nga. Miso kitoko, monoko ya kitoko, nyonso ya kitoko. Napesi balandi nyonso bazolanda nga na minute oyo, baoyo balingaka miyoto ornela na bango, napesi bango nyonso bambote na France, Belgique, baoyo kaka bazolanda nga, napesi bango vraiment bambote makasi. Na mama présidente na biso, mwasi ya pembe atanga, mwasi ya pembe atanga, Queen Bader, mwasi ya pembe. En tout cas, bino boya ba problématique hein. Merci beaucoup, merci Toye. Ah, mwasa mwinda leki mosaka na elengi nzela mino kwa porte boulevard Lumumba. En tout Bazwi cas, wapi? faut qu'on a joyeux. Yaya, on sait jamais. On sait jamais. Sur 10. Sur 10 vraiment Julio malgré azon ndima te ke na aidé ye. Napesi yo kaka zwaka 7 eza ebele, 7 eza ebele, oleki déjà la moitié mpo na aidé moi mpe sur 10 nyonso eza te. Donc, 3 no longoli pona yo moto oyedaki. Te, nga mipesi point te, mposo mipesi point, fona mipesa 10. Fona mipesa 10 sur 10. Donc, Dédicace na. Bon, badédicace na ngai vraiment na balandi nyonso ya Eco RDC et surtout na boss Jean Thibaut Chibwabwa. Jean Thibaut Chibwabwa, ba meilleur vœu na ye, pourquoi pas na Queen Mother, Queen Mother Via, ma maman chérie, des gros bisous place ça et puis na ba tout tout balingaka aura dimanja la Cléopâtre hein, ba gros bisous na bino. Verdi Kiyoka abiso na bwaki ete okata nga nde na lobi, donc na ndenge mpe na lie okata Verdi Kiyoka ana leli, donc faut kana bwaka yo po kata te, ba meilleur vœu na yo mpe ba meilleur vœu na yo moko mpe hein, katala katalea nga nazwi na ngai ye na mwindu na nzela linu esikali kaka nakata suki me na okata te mpo nalingaki ezala ebele. Merci. Ai, bazwi wapi na ye bongo kozonga awa. En tout cas, Gilio, par rapport ya apesa biso nanu recette na yo, résumé ya elambeli ya biloko na yo nyonso wana. Toyaki na, excuse, toyaki na mosaka, toyaki na poisson, toyaki na makayabu, toyaki na pondu, toyaki na loso, toyaki na aubergine, baépice batiaki na kati, matungulu, pondu, poivron na ekoki bongo tokenda wenza. Fala tuna baépice atie. Voilà, voilà, tozongi kasi baépice otiaki na kati. Bon, baépice natiaki harmonika pondu. Jules azalaka contre succès na nga, ndimaka nga mpe. Ah, Jules. Na baépice natutaki na pondu, natiaki matungulu, natutaki yango mpe na ai, ndembi, concombre, sauf non poivron natiaki te, pilipili ya mobesu, pilipili ya mobesu. Donc yango wana kaka natutelaki pondu. D'accord, merci beaucoup Gilio, badédicace na yo. Mingi mingi badédicace na nga na souvenir moni bango ni baza boye, bato oyo toujours na tosipatela bango na nouvelle vague hein, mama Bomolo, Ora Ornella, neti na miti nga na chef na chef longo na bale. Mito baya kokana chef na bango visite, tala beke tokende bo bainvité nanga, toyaki na répétition bale bainvité nanga. Donc mingi mingi tana mona Yanga na bandaka na base. Ok, base. Oh, c'est que j'ai d'abord ma base. Namona base nanga basoutenanga de tous les temps. Eza butu eza moi, omta mosusu atoka mai, mona ke ntango mosusu ndako ya star ono eza propre, eza bango. Namona Edi Mulumba, namoni Glodi Tati, namoni Dino Dogo, namoni Patrick. Nake sikoyo bamerci, bamare. Mwa lolenge ya mbambo, parce que molili ekoma okota makasi. Napesi mama, mama vie ayaki, nabenge la reine, la reine mère, kilo ya monde, kilo ya monde. Napesi bamare ebele na Angola, napesi Fimie d'Appétit, napesi Redifi Bobo Fissage, napesi mon chef Ratidi Kimwiti, napesi Numéro ya contact? Ah, napesi tata bato poto ta 5 ta 6. Tokende par rapport à Pardon, Verdi Yoka. Mbula ezoyinda se koyinda. Bon, en fait, napesi bambote ebele. Amida, Amida mwasa mwindu na kati ya Belgique, napesi Naomi Poba na kati ya Japon, napesi mama Suzi Banda, napesi mon v le seul hellénique, mon v Didier Tekaman na kati ya Allemagne, pasta Titi, la Titi de Bundes. Mingi mingi, numéro contact et plus 243 89 81 46 466, plus 243 89 81 46 466. Napesi Verdict Yoka 24 sur 24, bambote ebele. Bombolema yanga Daniel Lubika, garçon bio, napesi bambote ebele. Donc Jean Thibaut Chibwabwa nde babengi kono nani? Nzeta Mbila. Nzeta Mbila, bakata ekola. Voilà. Napesi bambote ebele, papa. Malgré tout, natuni ya film ekote. Oh, na bande lisusu nabi pa Fani, Fani ebiki ekoma verso okati place oyo. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso balandaka Eco RDC, Eco RDC de mon boss Jean Thibaut Chibobo, Jean Thibaut Chibobo nde makambo babi Fani Katale ya fia chochocho. Merci, un gros merci na balandi nyonso balingaka Eco RDC. En tout cas, merci. Tozaki bongo na elubu ya bikolo, elubu ya bikolo ezaki bongo na JD Gilio Star, parce que baza JD na Gilio na kati ya Eco. Gilio Star babi yende, donc alambeli biso. Bino moko bomoni pondu ya ekolo na bango, biloko ekolo na bango, tolie yango elongo na loso wana. Soki na kokende boye, na kopesa merci, un grand merci. Derrière la caméra, c'était bien Verdi Kiyoka 24, mise au point, et pourquoi pas Daniel Lebi Kabob Molema, Verdi Kiyoka 24 encore, Merlin Niwa Mobala Mwindu, balobi Nora Kalonji mwasa pembe na kati ya Ecopress. Mpona kosukisa na koloba bisou bye, bisou bye epesameli na baye nyonso balingaka Fani Katalea mpe na bandeko nyonso balingaka Eco RDC. Na kosukisa na koloba libanda na Yesu bomo eza te. Bye.